Elukela baproblème. Oyo Fally ayinanga mpo na ngenaka na Ferre na Poto. Nayebi. Ti lelo asulisanga su te mpo na ngenaka na Fally na Poto, na Ferre na Poto. Bobongisana? Bon, nayebi te, nalobi kaka po cause mpena soki otuni ye bowela nini oyo te, po mwa ye akendaka boye. Lokola biso médecin, tomema bajournaliste na Poto, tomoni mwana oyo Joel Show, oyebi? Oui, nayokaka ye. Motu oyo oyeba ye te, seli osala? Non, namona ye nano face à face te, nayeba ye mpe te. Bon, je crois qu'azali na mwana moke, peut-être azali. Tozongi na moke. Oyoki elengi ya Kongo, tapelema, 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 tapelema. Elukela baproblème. Oyo Fally ayinanga mpo na ngenaka na Ferre na Poto. Nayebi. Ti lelo asulisanga su te mpo na ngenaka na Fally na Poto, na Ferre na Poto. Bobongisana? Bon, nayebi te, nalobi kaka po cause mpena soki otuni ye bowela nini oyo te, po mwa ye akendaka boye. Lokola biso médecin, tomema bajournaliste na Poto, tomoni mwana oyo Joel Show, oyebi? Oui, nayokaka ye. Motu oyo oyeba ye te, seli osala? Non, namona ye nano face à face te, nayeba ye mpe te. Bon, je crois qu'azali na mwana moke, peut-être azali. Avant tozongi na moke, est ce que olandaki bainsulte ndenge azofinga bato na internet, acritiquer Kofi, alobi aporter Kofi plainte, ye moko aleki abi aretire? Selon toi, eloko koyebisa Jael Show na Manike? Elukeli buzz nde bango bazoloba, elukeli buzz wana eza goût. Selon bango, baomonaka elukeli buzz wana eza bien. Mais omoni, babiso oyo lelo bakalema, toza pembeni ya bato lokwa baempereur Chacho Mbala Kashogi. Yebisanga, soki nazalaki na CV to naza na CV moko ya bainsulte, tu ne penses pas que po akutisanga na Faci Béton to ya mama Denise ezala mpasi? Njoka Kisi Njoka, par contre ye, c'est aussi une personne à féliciter na endurance, hein, aumeli aumeli na monde médiatique, aumeli na circuit musical. C'est pas ya Fally mégastar? Mais akendaka déjà na Wata ti. Akendaka na Wata, mais sikoyo récompense ezalaka ya 5 ans, 5 ans sikoyo. 5 ans ya tournée ou bien 5 ans visa? Ah, bapesi visa 5 ans, donc plus multi entrée da ba 1999. Sei toloba biso tu bana 1900, lelo toloba yango esu te mpo bana 2000 bakoma sei wana. Même sei toyaki biso tu bana 1900, motema mabe ezalaka nango déjà. Donc bakocréer eloka mwa eloko moko mpo badéstabiliser. Mais bon, tolendaka mpe kaka, tocontinuaka mpe. Na mosala ya presse, oyamba banani ya bajournaliste ya basi to bana bamino basi? Oyo nayamba, oyo nakuta, oyo baya kokuta? Oyo oyamba bango. Oh bon, nayamba mwa ebele, nayamba vraiment ebele, mais tozalaka nde sikoyo na mwa problématique moko ya distance. Distance. Par rapport à lelo, omoni, eloko mpe nazodéplorer, bon, nayebi te, bango baobenga kilelo, mais kilelo yango ya bango ya kilelo wana, omona yango mpe sale. Kilelo yango eza mwa saleté. Biso tosala bapolémique, biso topotana na bacollègue, baconsoeur, baconfrère, ke kote nga na ye guerre eza, mais jamais toabusa na personnalité, tokóma na bainsulte te. Tozala na bachrétien ndo na biso ke yo kutu nde eza na nga, naleki yo, nga na danger, yo eloko te. Oui, c'est vrai, mais oyo ekóma lelo ya koutiliser baterme clair, kofinga motu mpena mama na yo, koloba mpena yo zoba oyo yo, je ne sais pas si bato bazo se rendre compte te que au fur et à mesure tozovivre na mboka moko oyo éducation ezalaka nango. Po Kofi Olomide aconfirme yo, Kofi, Kofi azalaka légende ya solo? Ah bah oui, hein, c'est un artiste à féliciter et à encourager. Hein. C'est un artiste hors du commun, quoique aujourd'hui, moi, nazo déplorer un petit peu moi façon de faire na ye, makambo mosusu na ndenge ndule, parce que déjà confirmant na ndenge na ye, et je crois qu'il devrait éviter moi ba moi kilelo, hein, moi kilelo oyo azolinga moi mingi, selon nga wana eza avis na nga. Mais c'est une légende, Koffi Olomide. C'est un artiste dont aujourd'hui le pays comme un pays comme la RDC doit avoir une fierté dans un artiste. Ah mais oui, mais pourquoi pas? Quel est l'artiste congolais oyo bokoki kokota soirée lelo, kobanda 5 heures ti 5 heures, alobi bolobi tokobeta kaka spécial Kofi, mpe bolembi te? Malheureusement, na liste wana oyokaki lelo te. Oyoka mpena tozongisi bino bakuku, tozongisi bino bangobila, tozongisi bino seya olata babubu, seya mama mpiaka olata babubu. Donc on a tout un parcours. C'est un artiste lelo omoni mabe sikoyo neti ngai na okumisa Kofi lelo, aza nano envie. Ebele bazozela bayokaka sango. Je croise les doigts, comme on dit en français. Ebele bazozela, babomba mpena stockage ya baéloge, ya bafélicitation, ya baencouragement, kaka so moto aza esu te. Ça, c'est congolais. Est-ce que ça veut dire la télévision, l'internet? Nini ebebisi mpena diversité ya bato? Non, mais je crois que facilité oyo toza nango lelo, yakenda kotombola tiombolanga boye, nafingi, eleki. Je crois que yango te ezo embrouiller un petit peu, ezo Okota bacaméra nano nano, parce que tokende na kati, parce que eza toujours actualité. Ndeko ya biso médicien, tomema bajournaliste na poto, tomoni mwana oyo Jael Show, oyebi? Oui, nayokaka ye. Motu oyo oyeba ete seli osala? Boye non, namona ye nano face à face te, nayeba ye pe te. Bon, je crois que azali na mwana moke, peut-être azali. Tozoki nano na moke. Est ce que olandaki bainsulte, ndenge azofinga bato na internet, acritiquer Kofi, alobi aporter Kofi plainte, ye moso aleki abi aretiré? Selon toi, eloko koyebisa Jael Show na Manike? Elukeli buzz nde bango bazoloba, elukeli buzz wana eza goût. Selon bango, baomonaka elukeli buzz wana eza bien. Mais omoni, babiso oyo lelo bakalema, toza pembeni ya bato lokwa baempereur Chacho Mbala Kashogi. Yebisanga, soki nazalaki na CV to naza na CV moko ya bainsulte, tu ne penses pas que po akutisanga na Faci Béton to ya mama Denise ezala mpasi mpo bakotalaka CV? Non, mais mwana afingaka, afingaka bato ya mal éduqué, on peut pas l'approcher. Ozwa honneur te ya kozala na mopanzi, okanga mpe photo avec chef de l'État, bien première dame. Bango sikoyo baa na vision wana te. Peut-être yango bazoyelisa kibese moko boye, kibese bese ya mbangu mbangu oyo esila nango kaka alobi. Et d'ailleurs, le pire, c'est que, chers amis, peut-être bazoyebisaka bango bino te, mais babosana bino nde mwa noki. Babosana bino mwa noki, babosana bino mwa noki makasi, makasi, makasi. Malel kalbili ke wamaniki aleki na succès te? Bon, bango nayebi te, faut tuna ye nde question. Lelo naza fier ya komona ye rejoindre monde na biso, parce qu'à l'époque, moi j'ai connu Manike à l'époque quand Babia était encore à Kin. Nazala kutana bango trop na Bandal, nazala kutana bango trop na Bandal. Là, elle, je pense que micro ayebi yango te, caméra ayebi yango te. Elle était juste une dame là oyo tocroisaka, mpo aza mwa mokolo na nga, moi, pour ne pas dire trop. Tocroisaka kaka, mais encourageaka nga. Ah, nasepelaka nango makasi, nasepelaka, nasepelaka nde osalaka boulot na yo. En tout cas, vraiment, en tout cas, en tout cas, en tout cas. Bon, aujourd'hui, je pense que si nayoki aza na poto na Fali, non? Aza na Paris, oui. Ah ben ça, c'est bien, c'est bien. Est ce que ozonga? Je suis wana sikoyo, point d'interrogation. Bon, Manike depuis Paris, kanga bafoto na batour Eiffel, hein, na bachamps Élysées. Mais conseil gratuit, selon nga, fozonga no boye et esala bien pour so. Ça veut dire na poto, na poto mpe bazelaka Hélène Kalo? Bon, tour oyo nabetaka na Ferre, oyo olukelanga baproblème na Fali wana, naboyaka nanga mpe kobimabima trop. Zeni to affaire tokendaka na ye wana. Na 33 te? Na collègue nanga 33 kulutu yaya, napesi ye mbote. Lukelanga baproblème oyo efali ayinanga mpo nakendaka na Ferre na poto. Nayebi. Ti lelo asulisanga so te mpo nakendaka na Fali na Ferre na poto. Bobongisa? Bon, nayebi te, nalobi kaka po cause mpena soki otuni ye bowela nini oyo te. Po mwa ye akendaka boye, akendaka boye, akendaka. Parce que nosala promotion makasi ya artiste ya Fali, osala promotion makasi, surtout nzembo ya Vincent Gomez endoleka mingi na baémission na yo na TLS 1, na chaîne oyo TLS 1, oui. Non, bon, oui, c'est vrai, à l'époque, biso tozalaki, tu vois, tosentaki ke mwana mai na biso aza un peu délaissé, abandonné. Arrivé à faire na Quartier Latin, biso baye tozalaka déjà na mode Quartier Latin moko toyebaka. Mais non, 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 on dirait bato mwa mingi bake kote ya shetani, biso totikala non na to encourager mwana mai. Non, c'est rien, ça va passer. Non, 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 ça va aller, ça va aller, ti droit chemin mpe. Bon, non, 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 olendisa kaka. Donc c'était une manière de soutenir. Et à l'époque, au moins, un vrai soutien. Et soutien du cœur. Ezali soutien ya lelo te na koya boye nafinga finga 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 finga, akabelanga kar te, natonga tonga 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 moninga bamemanga na poto te. Biso ezalaka mpenza ke oza artiste oyo ozolinga o encourager, osoutenir ye sans kozela kutu ke lobi otia na liste ya poto to opeloka. Ezalaka mpenza soutien du cœur. Soutien ya lelo, la même chose akosala na yo, la même chose akosala mpe kote wana. Il suffit kaka amona baintérêt na ye. Alors oyo amour pene eza su te, amour sincère eza te, eza te. Relation na Henriette Kajinga dans le bon? Non, dans le bon sikoyo, dans le bon. Tobebanaka période moko boye. Henriette Kajinga, contrairement na batutu, elle, c'était ma copine. Donc master na nga mpena, tozalaka na ye, tokendaka na ye, tuninga ndenge okebeta matolo kote nini, nayeselaki kote a toke wana mpenzaki master na nga. Donc ntango tobebani na kicamaraderie, ecréé ti Sakana te. Dégâts. Sikoyo lelo, y a pas de problème. Je regrette un petit peu divorce na ye. Comment ça, apparemment pasteur? Ah, ça, c'est une bonne chose. J'avais appris ça par Martin Kapenda depuis Paris. Martin Kapenda à Paris? Oui. il vient pas depuis plus de 10 ans maintenant. Bon. Sa femme et ses enfants. On est dans les bons. Dans les bons toujours, Voilà, dans on le est bon. dans les bons, voilà. Donc voilà, eloko na regrettaka. Banda bato ebele batexas na baémission bakisi nde pouvoir bango. Ah oui, bah, Kissinjora, Kissinjora, par contre, ye, c'est aussi une personne à féliciter dans l'endurance, hein, à Oumeli, à Oumeli dans le monde médiatique, à Oumeli dans le circuit ndenge azi musical. récompense epai ya Fally Megastar. Mais akendaka déjà na Watati. Akendaka na Wata, mais sikoyo So, récompense ezalaka ya nini? 5 ans. 5 ans sikoyo. 5 ans ya tournée ou bien 5 Ya ans? visa. Ah bah, c'est visa 5 ans, donc, plus multi-entrée. Ah bah ça c'est une ndenge bonne chose. banani nyonso bazwi baexil peshanga bato tous. 5 ans, multi-entrée, quota bima. Baza na ndenge tokos. Ah ben, Ndeti na film. d'accord. Aïe. Voilà des œuvres Voilà. encouragées. Njora, c'est une dame qui a commencé il y a longtemps. Bon, je sais pas si je peux dire dame ou monsieur. Bon, je peux dire seulement que, en tout cas, Oumeli. À Oumeli, Selon vous, conseil opesi na bango, basala nde mosala, batika kofinga. Eza bana nyonso baelekti wesi, batika nde kofinga bato, basala nde mosala mpe promouvoir les œuvres de la promotion, d'avancer dans l'avant. Oui, c'est ce que je souhaite. Parce que au moins, lelo so totie tobani botala TikTok oyo tokomisa lelo camarade na biso na bafebe oyo ezala camarade na biso ba Instagram, ainsi de suite, ezaka ya bacongolais te. Mais soki otali ya baétranger, oyoka crèche moko boya soin, oyoka mwa phrase moko boya propre, mais ya biso ekoma salité. Je crois que si partout on devrait interpréter à 100% bamaloba biso tobimisaka, moi je trouve que ça salit un peu l'image d'un pays, salit l'image d'une de toute une nation, de éducation ya bana kutu toloba kutu te. Eh, et puis cassation, keba na ye pembeni no, pembeni na yo, pembeni na yo te. Nalinga fi wana te, auta obungela o kobosana te. So deja moto afingi yo, kozongisa ye pembeni na yo na loyenge te, ok? Kolinga mpe te basala no bavideo basimba ko na mapeka, non, ok? Eh, cassation mpe ya mosika na yo, ye mpe ya mosika no ya mokolo wana mosika no abengaki yo nzonzonzoni, ayebi yo te. Ndeni bosala video na ye na kati ya voiture, boseka, non, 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 non. Moto so alingi yo te, fo olakise mpe nanga mpe nalingi yo te ata mokie te, ok? Bayebi yo bebe. Ntongo eza paradis, hein. Poto eza baréalité, hein. Biso bando okanisa poto yango eza paradis, hein. Mais to tokei kuna, tomoni kaka poto eza nango poto, hein. Namoni bato oyo baosenga mpe na poto bazali, hein. Namoni bato oyo baolela na poto bazali. Nazali kuna Château Rouge, namoni moto aolia loso na madesu, avai na se nga bima oyo, je suis au Congo ou comment? Donc pour te dire que même poto eza paradis te, eza bato baosouffrir na poto. Yango bato bando osala so lolendo to bakenda ye poto, tokoki odécouvrir poto yango eza nango place osala lolendo te, nyongo miso ozongi. Ah, yango omoni nga akei, nazongi. Tuka motu nyonso apesa ye nga chance te, hein. Motu tu apesa ye nga chance te. Bato tu bando olobaki eyenga nde ake boye, azonga te, surtout so akutani na mwasi na ye nzela mokuse. Yango wana vol na bino eza lelo. Ngabi e nani Hollande abi oui, vol na bino eza lelo. Ngabi ok, bango kuna baza déjà babongabi abi ya parka Nkela nde banda abimaki amonani te. Oh, Nkela toyebi te. Ntinga nayaki na nga na Paris, tokutani na Mabidi, tosali ka vol biso mibale. Donc Nkela azalaki te. Kobenga tobengaki, toinsiste, mais elekaki tia ya mbai mpe biso te. Plus loin, plus grave, moto abimai na maladi ebele entre Mabidi na Nkela ezalaki Nkela. Donc moto abimai na maladi ebele ezalaki Nkela. Donc Mabidi abimai kaka na maladi moko. Eyenga bali mosa mokolo eyenga asali boye, eta moral te, eta mare, c'était comment? Eloko moko te. Nayebisi yo, navano na mare ata 4 ans to 5 ans oyo tobanda oprépare bamoke tobalana. Donc natikaka komona ata critère moko te ezopekisangaki kobala mwana mwasi oyo. Voilà. Ah, donc ezalaka te. Mongongo na nga eyokani ntina libanda, soki bakoyoka, bayoka na bango. Est-ce vie na nga eza na maboko na bango? Bon, vie na ngai na maboko na bango te. Nasi nalinga, nasi na préféra, nasi na pona papa Henri, mobali ya Lolendo. Donc à comprendre que il doit être marié. Donc aponi oyo aye molongani oyo bosala na ye chemin ya mikolo nyonso atikali nango na se ya moi oyo. Félicitation artiste, bravo artiste, mama félicitation. Oyo na monde na biso baartiste oyo bafingaka biso, bafingaka na basi na biso. Mutu 12 na makambo na nga na na pale na bule makambo na nga non Simon. So olingi okota na ba sentiment ya bato bazoyebisa oyebi nga bien koleka mutu nyonso awa aza na mire na yo Arnaud Simon. Oyebi nga nakoti Chantal Bola nakoti nakoti sentiment ya mutu te nakoti sentiment ya Ornella te ya Simon Chantal yo ozomimona importance ana panel babango yo oza nani criminel illettré ozoloba mpe noko oyebi nga bien koleka bato nyonso baa na panel ozomikitisa mpe ya bracelet o bazoba illettré oyo mpe na loyenge loko oza yanke baopola kuna pa karine bipolaire opola ti opola baganye yo kuna ozopola oyo otyaka omati na loyenge te répondre karine kende korépondre karine kende korépondre karine ozakwati opola bipolaire fi ya bracelet abanda internet ntongo asuki na bracelet na lokolo na obango a na otikelo na otikelo ta olobola mimona importance pourri olole moko zoba moko bo instance oyo mimona importance mpona biation ebembe no nyama fi ya bracelet bima sala live bima sala live soki oza mwasi bima sala live bima sala live sala live na compte yo soki oza mwasi lelo orépondre awa biso nde kende korepondre kuna awa biso bravo Sarah bravo ekomi tia importance olaye nakomi kite pembelo chantal insensé zoba zoba mwasi oloki opekisa onela kuna ozoya otyela biso minene awa aomino bapesi ndako oyebi nga koleka bato nyonso baa na panel oza eloko te mokinza ya bracelet pembeno nyama yaka susu Bravo Sarah Tola. Eh, Bravo. Sarah Tola, s'il vous Bravo, plaît. Sarah. Manuela Kitoko. Bravo. Manuela Kitoko, s'il vous plaît. Sarah Pelissa, Mata là, Libola, il Ezali. oh, yeah. Maman Bravo. Sarah Tola, Maman Sarah Tola, s'il vous plaît. On est là. Ozala congolaise te. Et kokabolo okaboli nga na ba paradis. Napesi yo merci. Bravo, Sarah. Nauti na ba paradis mosika. Je suis Merci Sarah beaucoup. 100%. On est là. Natikeli Bravo yo Sarah makozwa. Tola. ngai natiki chanteur alingaki zwa importance na yo criminel eloko te zwa mwasi ya bracelet okende kitoko bakoyeba misala na yo ornela chantal a gagné prix chantal a gagné prix ya bracelet na makolo a gagné prix Maman Paradis, machine à guerre, au gagné Manuela Kitoko, s'il vous plaît. Électronique na Manuela, makolo. Manuela, s'il vous plaît. On est là. Natikeli yo ba paradis, hein. Ba voter yo. Makolo Natikeli maman yo na ba. Paradis nyonso na mama na bango. Merci beaucoup. 2026, merci beaucoup. Oyo nga namoni lelo, namoni vraiment ke likambo. Bravo, Sarah. Merci beaucoup. Nakobebisa maloba te, nakombate mutu te, nakosalela Mama kinoko biso na mona bana na kobebisa déjà mabola ba paradis nyonso. Bravo Sarah. Je nakovanda suis la kimia. Tola. Mais merci Ornella. Ah, je suis la Soit Tola. Satan Bola. Continue Satan Bola, mais tozali awa. Chantal Awa yo Kisengi na kiti. illettré. Tozali awa. Bravo Sarah Tola, je suis Tola. Tozali awa. S'il vous plaît. Maman, s'il vous plaît. Chantal Bola, nani? Elongi salite. Oza elongi salite ndeko na nga mwasi. So na fingi yo ke oza mabe mabe wana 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 nakomokosa mais okokani nga te ndeko na kitoko oza elongi désordre elongi no sans poudre ya mabe opakola tioko trop elongi ebeba biyaka naturel naloba makambo oyo nga namona elongi no mabe Karine lokolo combinaison ozo elongi mabe namona oyo esaba tioko poudre te elongi batache tache elongi bien te mbebo ezika mbebo etelaka yango moko ezika ta makolo mabe otelatela ndambu ndambu koto otela koto otela te koto otela koto otela te otela bien te yaya oza kokoka bitaba eteli bien te na kote mosusu bleu kote mosusu jaune otela bien te na nzoto lokolo combinaison kosa bato bayebi yo te kosa bato bamona ko bamona poudre nga na mono sans poudre boye boye mujaki na témoin na mama na ngai ya suisse témoin na hoteli na kuna na chapelle baye komaki yo epa Bakongole basekisaka ngai e moto aosilisa insécurité na mboka wana nde Mutamba. Ebongo insécurité eza na poto kutu na mboko baza na baprofessionnel, baa na bacaméra, kidnapping esalamaka chaque jour, bibembe na bamai chaque jour, mindele awa awa bato bakufa kondie bambwa. Soki kaka moto adisparaître 3 jours, bomona esu te. Eza neti na Kinshasa, boyaka babilobela mpo ya nini? Mpo bokoma nde te, bokoma nde te. Moto asisi insécurité na mboka na Mutamba. Dans tous les pays ya l'insécurité, insécurité eza na Kinshasa eleki ya Europe te, eleki ya Europe te. Est ce que eleki ya Europe? Koko moto akoti, bapoignarde oyo babimi mpe bake, mais mboka caméra criminel mpe amonani te. Ti masolo elala, botika so makelele ko, botika mboka etongama ko. Mutamba olia mbongo, aza kitoko, moto oyo bakanga ye bomona kete boye, bocomprendre te kaya bien. Botika so makelele papamba wana, makelele. Oyoki elengi ya Congo. Tapelema, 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 tapelema.